ça passe na oka qui passe on a nani na zale qui nanga qui nanga makasi mais na oka passe fallait pas comme matina ba niveau na quel que soit ba bebani na baninga na fallait pas ba comme na ba niveau na oh nzoto moi c'est ça sacré ils a pour Jésus donc ngape na koko senga profiter ils ont conscience na volonté ne sala papa mba mema ba koko manga na pota tika bango ezaki basenga ete atika ki bango volontairement pona ni palinga miete gaza en Afrique ya nyina kufaliwa babia po ba ke zoala lufu o wana bokosi wala ku na kufa te wala kufa te to kuta na bango kuna d'accord mais oui fallait na mboka pesa na makambo oh ngamna kome afali pour pa pesa na makambo siko nana ngwasala bon basala nga bongo te na lobi bwe ngana linganga ndesiko ko seba pona kota na baje wana pona kota na baje na bangwa msu téléphone boye ya boye mbako utiliser mutu mobe ngati na linga biloko wana te ngana linganga fara ponga na musicien na maman lekindela na linganga fa viendeni ngana na besoin makambo oyo zoloba oyo za volonté conscience à vie freestyle ke mwana wana azalaka mwana classe ngai mutu na salaki le koma ki danseuse wana parce que ngana bandako tunazaki na maki ngana yaka quartier la terre répétition na kenda répétition elle paraît que na quartier la terre na comme ba moi danseuse na donc à bébé cette classe nanga et alors conscience n'a pas fait ça là on a ya na pesa kama kambumba mo bandi le nomba mo na voyage aki ba ilundu na mboka salvim album nini et je sens bien check un V12 on se retrouve au bêta V12 ata na komi avion wapi na kokende yonde aéroport malembe ya biso se malembe futa jalo oh amo nini osalinga lelo Niveau TV. Mesdames et messieurs, bonjour. Bienvenue dans Niveau TV, chaîne Oyo et autres réfléchir, réfléchir sur les questions sociaux et culturelles de notre pays. Je suis toujours Nondi Premier, votre humble serviteur. Messieurs et dames, vous le savez très bien que Toyar a toujours avec les actualités. Et aujourd'hui, c'est encore une nouvelle actualité qui se passe sur les réseaux sociaux, sur la télévision, partout dans le monde, disséminé à travers le continent. Par côté, nous se retrouver dans actualité. Nous allons en parler tout au long de cette émission. Cette émission, elle est pour vous. Alors, mesdames et messieurs, lancer toujours un message très important. Il faut comprendre que nous avons vraiment besoin de vos soutiens. Ceux qui vont soutenir Bisso et que tu réussir, que soit matériel, Bisso Moko, tu réussir, que ça la Makambo, tout ça, on a tellement de conceptions, on a des cahiers de charges, on a des choses tellement à montrer et à diffuser la chaîne Nabiso YouTube et aussi la Bisso bientôt on a besoin de ça la émission en direct et déjà là réalisateur Nangai du Chris Nimi Medura qui bazo proposé Bisso déjà matériel qui peut permettre Bisso pour nous diffuser l'émission Nabiso en direct et ça sera déjà une bonne chose pour la émission de réflexion, une bonne chose pour la émission il y a un réveil de conscience alors nous avons vraiment besoin d'un grand merci na espace où et yambi biso et permettre biso tout ça la émission oyo resto bar VIP business class donc voilà et pas ya boss Dikando Maboko Bank et c'est aussi lui qui soutient cette émission pour aujourd'hui donc boebiga ke ya fandana batu aliana batu voilà c'est comme ça se passe merci beaucoup na Dikando Maboko Bank business class un grand merci na équipe oyo sala la force, il y a un restaurant VIP business class. Là, je vois le gérant. Non. Na PC Bambo Tekota Zali, na moni le financier Adricha sénateur, na moni Nderonanga junior automatique, tant au monde junior automatique, tout le monde a papa chéri BCBG et tout ce qu'on sort. Tout le monde a champion Keller et puis Banderobaza et Belé Tupac aussi. Donc et puis pourquoi pas na Fire basket, non Fire boutique, na boire à côté ya les qui a boss, ton na boire à côté ni Fire basket et Fire boutique. Alors je vais recevoir aujourd'hui, mesdames et messieurs, pour vous la danseuse Sati Bato Bazaraka star. À l'époque, je me rappelle que la danseuse Bazaraki star. C'est un peu rare aujourd'hui, tout le monde est sur la danseuse, mais à l'époque,
voyez baba époque ya ba Koffi Olomide à l'époque où on a vraiment ya ba vena biso ba Pepe Kale tout consort ba danseuse bazalaki ba star et aujourd'hui nous sommes avec Miette Shege, l'une de filles oyo a binisa abina makasi et puis abinisa mokili na bapa kitoko toyebi c'est que Miette Shege nous allons déjà avoir Miette Shege sur le plateau de Niveau TV. Bonjour Miette Shege. Bonjour Nondi premier. D'abord maman Miette tu la maman. Ouais maman. Maman Miette Shege. Ok. Et si matin t'es maman Miette Lydia. Maman Miette Lydia. Yeah. D'accord, mais comment Lydia on va te bien mingi te. T'es baby. Na kombo nanga meza Lydia. Miette pesa kombo nanga. Mais Miette Shege nde Shege nde za kombo musala. On a raison. D'accord. Alors, la CPL makasi ko yamba kukuta non liso na journal lelo après combien de temps tout monde ça fait bail tout mais ouais bah c'est on a les kinanga space ça na mboka. OK, space sangi. Ouais, vraiment. D'accord, mais santé ça va hein siko au moins quand moi amélioration moké par rapport à liboso ndé nazalaki. D'accord, merci beaucoup. Donc sur la non mingi lelo parce que aux enfants na makambo il faut loba. Nga 20 ans na monaki on a moni ce qui s'est passé dans les réseaux sociaux on habite il faut na lukamia chege po il faut loba lelo. Donc sur la mingi et avant sur la non on remercier bandeko ba soutenir ngai non dit premier ba vraiment bon on a ba côté na poche ba habiter photo et des non dit talara musalo sans aide et simba raté vient Nikonka et le formateur de boss na pesio bambote rotozali ndero ngai c'est-à-dire double poche moi soit l'équipe la basi belé na mbongo l'équipe la mibale belé na possibilité na kilamba kiage bar ezalaka moko et pas ya kadika de mabokete kuna so oza pas kadika de maté o mela masanga malili to olia liboka malamu te olia taba malamu te poulet malamu te ezalaka kuna et pas kadika de mabokete bokende rote musu te parce que bakoya bazara suni lorote kadika de mabokete double poche yobi marambango staff na ngai pistis mabaya ibora tamba imbruzu na pesio ba salam kotozali masalanga moko Patrick Kimbondo yo ebita Cap Mignon Kasanga yo ebita wana base ya nondi premier Eric Diogo papa social na pesi lisusu mbote na vienne ngai moko Xavier Lopez 10e match pourquoi pas na moni Nina la perle maman na Kadija na moni Paolo Tudilu le sénateur vient ngai donc voilà Kenneth Goma yo ebirandeni marambango ezalaka. Alors Miette Shege ensemble na yo oza rubrique morto salesi kana kata émission na osenga nazo senga toujours permission et pas ya ba invité na ngato na bango na plateau soko ko permettre total la image au biso mibali total d'accord il y a bangi image en voilà nous allons vous présenter monsieur et dame Ibraton Piana les contremaîtres dans un studio ils ont enregistré toujours c'est pas sorcier et wana a présenté biso déjà extrait ya nzembo ya C8 ça c'est pour faire plaisir na vie na biso Kungwati Sébastien au C8 na rata Luanda a bineto boyebi et pourquoi pas na ndeo na biso junior automatique total image oyo. Je vous rappelle que Ibrator a toujours retourné ba clip et avant na studio donc bota la image nous allons revenir tout juste après pour la continuité toko tavana na vie via émission na biso vraiment si de Christ ne me parle le même langage avec. Nous sommes de retour sur ce plateau, mesdames et messieurs. J'ose croire que cet élément fait énormément plaisir na business class Maboro Bank. Donc voilà. Miette Shege. Tofandi boye na internet. Tomoni Miette Shege. Photo vraiment ko mbasu. Nini Miette Shege. Qu'est-ce qui s'est passé en fait? Bon, nalinga on a remercié de bosono Nzambe nanga. Nzambe o a protégé nga o a pisanga pema. Na pesi non merci pour ceux qui n'avaient pas rappelé likambo. Mais tant sous pilo na nga na zati. Comme na yebi likambo te, na yebi pe bonganga te, na yebi ba kisite et on me le na za Miette Shege ndé na za boilelo. Et alors on a pesi vraiment merci na pasteur nanga prophète Konde.
ya liloba ponga na koma na liloba yo koli na liloba na koma na liloba okoma na liloba nazalaka na bima na longo na bina ke bakimbangu bakimi na koma pena na liloba pona zwa guérison na liloba d'accord donc na pesi na pasteur nanga bisika za na bambote belé nzambe na ye wana ça veut dire que le cas na kimbangu zo solution te oleki na lobi na bika na liloba bikinde na liloba na bika liloba na nzela leki nanga adeba la mama la mystérieuse d'accord amona livulu ye penda muta mimanga na église wana place nga na zwa guérison livulu ya quartier ya livulu ya quartier na bakongo mais est-ce que ça a petit nanga penda petit nanga banda to ani banda mona casquette de burako d'accord yango na remercier non na pesi non nzambe nanga merci na bato ba soutenir kinga ba opi ba consoler kingai donc to banda ko mona na soutenir kando lobi on a bilaka d'accord donc ezakaka juste ba makambu to sala pe mission na spécia na de Chris na ba na deuxième fois troisième fois to sala pe na yo ezaka juste makamka ya Kofi Olomide ndenge ba danseuse balobara asala bango boya zongisaki boya wana eza makam na bango ngapsaki ka intervention attaque vient nanga na loba on a mabeti na ndenge ki sert nanga na pesa ki conseil mais interprétation à batu ezaki mabe ba ibisi mabe ye olia tunanga atuninga te asilika pe na ba façon na ye ngape pe ngape kanda na saki pe bémission mabe na silika ki tango lo ba sert nanga ozo na dolinga tozala un peu clair c'est-à-dire to bombe na lingis ko na kota fait fonter parce que ba makambo yo ngone mte lukelinga ba makamchina koma na ba niveau oyo nyusa atalaka émission ne bandeli ayibi makambo ndelika donc ba tout na internet ba yebi makambo tout donc c'est pas la peine to rappeler bango lisusu donc to évoluer na makambo lisusu nga la pesa conseil mais ba interprétation à batu ba lobi mabe passer nanga sans compter interprétation ye mo atala ba image atalate siko faute ezali ndeni yo tango ba yebiso mieta leki émission doit à fingi yo lo ba non tindi ngano émission ngana tala d'accord ponga pe bato ba finga ngana lo ba pete ya ngano émission ngana tala no pone bandeni ngana répondre ezala bongo non ya asala ki ngo bongo te et comme le quoi polémique ngo bato mo ba mbona ba mabata na ba soso na ba ndundi ba tutu ba koti makambango nde ba kota makambango peut ça buzz aussi longtemps bato bolinga ba changa ranking na ser na ser wana azasi ya na ngana no na musique po ya banda musique liboso na d'accord na tanga komoni nono ba diama abanda musique liboso na wana ya na ngai abanda musique liboso na nganga na kuta epe na musique bato balinga batia biso na ba polémique bo inutile so ba yebi na bango yote vana kwa na yo koluka ba makamte pour chaka ba yeba ngai non okotaka makambo bezo concerner yo tete wana za ser na ngato vana nda kumoko to latana bilamba avanda peshenga ngape na vanda peshe to yebani ba famille donc ba tia biso na polémique mo buzo ba tio moni na yako se retrouver na makambo mona ngana ngwana ya bambasu wana elanga ka lokwa minu ngana na bela minu te banda ba botanga na kaka passe le lobby 4 jours et l'on a comme na pola to nyoso tout d'accord kaka suite ya makambo na ki église eza même comme na ki église eza même comme na ki église même na tamata 5 églises ya suka on a qui na liloba place na zwa guérison ba confirmer pe kaka même mais oui siko quand tu dis que et uteli na marambo oyo c'est-à-dire le guerre wana entre yo na polémique côté entre yo na grande sœur na yo nono ba diamant ça veut dire que nono ba diamant de mtasali yo marambo te nono sangati nono te bat baza nono ngante balingi ba bima nondi s'il te plaît balingi ba bimande na nzela nono oyebi makambo onde ezalaka ti yo mpe ndenge oza boye okota mpe na bato mo balingaka ota tanke journaliste baoyi mpe oyaka boye nde bayakaka nondi ndeni ye pa koza batravaille déjà kende obebisa nondi ye pa sans le savoir ayebi ne te mais ayeka nondi ndeni tamosuka nde apiaki yo mbote wana atikeli yo makambo ye pe ayebi te omoni siko nasekaka bango makasi mpo ani bango baosimbaka nzoto baosimba molimo te leki nanga musique osali ebele dipembe na bakofi olomide protection eza te protection ani moi j'aime protection na nga na koloba ezaka nzambe nzambe ni protection na nga non musique ebiki mama nzambe ezala na kati wana te tu faut dans le omona nzoto wana yango vie na nga moboye lobi alobi na nga kiker banko abi na nga
ndenge za bochege il faut kanga nzoto oza polele na kanga ndeni na seigneur kaka ngala na seigneur d'accord siko on a bien miechege na romona ndenge zolo babo quand tu parles de Koffi Olomide c'est-à-dire au méta qui déjà a vu non le contraire na ba tout au ba danseuse tout au ba bande ko accusé venant mon pao et que yé mutabande ko violer biso et tout consort. Et tu peux nous dire aujourd'hui relation on a ba danseuse on a nyo surtout à quartier la tezandene ngazana bon même moral on ba ser nangasi même moral wana ba ya même moral po ngaza mo asuka na bango même moral wana ezaba makamna bango balobaka. Quant à moi, Miette, je n'ai pas le temps de passer à la télé pour nous dire des bêtises. C'est quoi autant où on y bien que Ezama Kambo Bango Balobaka, c'est-à-dire génération à Bango, peut-être ils étaient punis ou ils étaient accélérés par rapport à Yandengola. Pourquoi aux gens qui audace sur les canaux télévision, on a internet pour nous contredire Bango? Na contredire Bango. Nathalie Saki non, Nathalie Saki Bango. Netinga miet na koma dia na vie mususu exemple na bala ali na bandi ko beta somo Koffi akatanga baton Koffi asalaki ngabu Koffi akanga biso Koffi azong sebwe mobali wana za mutamangala tanga zoyo ka makamonga na oloba ACP nanga amwa ngapi na mystique CP bloka Koffi ndamu ya na nzoto nanga na ba sens wana nga na bandi ko pekisa bango ke pa makamso to koko beta on te parce que c'est le passé c'est les cas qui déjà pona nini na moment wana tango ezalaki tolobaki yango te fai toloba na moment wana na moment de c'est qui dépassé c'est dépassé autant on la présente au samaka mususu c'est comme si bazaki influencé pona yo bazaki influencé pas battement pour pas déstabiliser vers mon pao VP ngamba VP na kuzokufa ka martyr hein kuzokufa si martyr nini mais baraki ne belé camarade nanga ninga nazaka na camarade na boya ba camarade banda na zwa ku oyo na linga ba tuté je me retrouve seul nga na bana nanga na mosungi nanga to se retrouver à bongo non na kotanga ko voilà pour ça na c'est royane jour sur émission yo ya dala muto osunga yo ko point d'ité ozongi ça va ba mamna so tout état nango et to royane et ça na mukolo et alors nga za na copine nanga Nicole Sa ngangala motema Freddy apesa kanga toujours conseil moi sona lobaka shege tika otala batu shege tala boye attaque ça rangi bili donc ce que to lobi to zonga na makambo yo lobane tia Koffi nga vraiment nazo na en fait na kufa ka innocent après comme pe na koka kufa na tiki bana est-ce que Koffi nga bando sunga bana nga na po nga la côté la rai ba lobi bongo yo côté la rai est-ce que ceux qui nga la Koffi est-ce que Koffi a kosunga bana nga est-ce que réponse nango ezara na ndenge o vivre est-ce que Koffi Olomide ndenge a monaki ba réaction na yo ndenge bande ko côté le temps yo eu problème ayaki ko soutenir yo non mon aide Koffi a soutenir yo te de quoi non même financièrement pour normalement il faut soutenir yo parce que au leki na télévision au laki sibiso ba difficulté côté nango par rapport à ko soutenir président na ou papa na non dit on moni na vie faut to ba elo moko hein comme quoi ba tunyo surtout ba salama ka po ba sunga mati po basunga pe bango te Koffi c'est mon père nga po le lobo mona nga mietiki pona za boisa Koffi Olomide et alors na ba makambo nga na kutana nango na lobi tata mkomote ba bia tala TV tin azape na bato bazo tala azape ka zarape na internet akota rapé amona rapi ba mamto ezoleka makamto e komela est-ce que ya yebi yango te c'est pas obligé fona senga est-ce que c'est obligatoire nga fona senga pas sunga non c'est volontairement à mutu fasunga mutu pour ko kabeze éducation nga na bi papa nga akabela nga makasi en fait na ebité so makambo ya mondango mais tango azana monde ya musique ayebi makambo ay boto bato bazara pembe batala émission te batala rango nga lelo soki na komi na ba niveau open na na kufa ezaka pona zwaka part na ye mais na part ngo penga na zwaka je prends rien je ne bénéficie de rien na sala kango very ponga na basala bonga makambo wana te même nga ya nanga nono banyama lobana nga shege kokota makambo te po yo basala yango te mene chinga basala ngango oh elle m'a épaté ayebi singa kamo boye yo na tika nanga
au moins que raison ya côté là il soulever pour suivre un grand sœur na yo obo sur l'arabien à témoigner yemo allo ba bongo ko allo nanga ba benga ngata ba 50 minutes boyi ya chombo chombo na bana peta na space azalaka na expliquer pe space tala l'accès amina ko ba makambo na te shege soki ya sala kiote mais tamsunga sala kinga mais non nani mia chege pour na bateau balobi peut-être que parce que tout le monde a peine à émission indifférence na yo na mutaboto la yo mobali indifférence na yo laisse tomber non disais toujours solo là indifférence non ezaki parce que ezaki ya ça l'émission yo il faut tout na bango ceux qui yo zaïda c'est dans quartier la pour so mietcha lobby pour répondre moi je parle na ba danseuse ya quartier latin na yibi ba danseuse ya ba orchestre mususu te nazo loba na ba danseuse o ba leka na quartier latin o ba beta masolo ya Koffi Olomide et non masolo makambo o bango bazo beta wana ya bango wana ezanga sens wana c'est comme si source balobi na biso que c'est comme si source pe ya malade na yo et uti pe na ba guerre au kotaki na mobali na yo na ex na yo papa bala na yo pina na papa banati naza papa banati ozanga na naza papa banati yo faut beta masona ngai ko beta masona on ba fertilité to pesa ba tu gaz tozana posa na masona bango te tozana tanto yo ka bango te biso sona ngana sona non di makambo se concerner mietchege écarté la terre ou BCBG place na uta c'est ça mietchege ouais makambo non oui mais ta mwana nga Naomi mwana ngo Naomi chinyama loba mama na ngai mwana grand frère na ngai ya Otis mwana nga liboso nao Naomi aloba na ngai mameti tika bayuma na kwa na bango yo bi niveau poto benga nga charge ba isinga pona nini yozo pesa batu gaz po ngalo na sila ngati na ngamia chege quelque soit ba kelinga malade babandi suna lokolo ba osimba ka nzoto ba osimba molimo te Nicole Sanganga la pekisa bango na nga motema Freddy. D'accord. Siko miachege. Dis-nous un peu. Ceux qui tobi to taxé maladie na ya mbaso na maman ou soit muto aboko abotolo mobali banana yo. Donc c'est faux débat. Et ça nango yango te. Non, oui. Et ça yango. Ko beta tango. To beta talisson nango te. D'accord. On a ko me beta. Alors, oye na mbaso, tomoni mbaso na elo. Mais yango voilà, vas-y. Et puis tant que mon a ba photo na on a habité sur ba photo na ngo ko zala surtout mon a ke Kotaki Makasi. Donc maman Mireille la japonaise, la mère de jumelles, fondation Mireille Lisa ici tout le monde a déjà parce que bota la niveau oyo pota oyo et komaki donc c'est triste ya rosakanati. Mietchege directement koya na yo pe awa na restaurant VIP business class to moni ozoya ya kotenguma. Ozo somba sur so ya likolo. Ah, je n'ai pas beaucoup de gens qui passent vraiment. Je n'ai pas beaucoup de gens. Non, Azora déjà, Abisha, le financier, Azora déjà. Au babi sénateur Adrisha, Azabi pour Bakota Makambo. Bakota Makambo, tu es président de Tukumata. Ozawapi, au maire na yoti. Au maire na Olik Tukumata, Bakota Makambo Makas. Bazo, ok, m'a dit que na gagné place Moboye, vient dans Moboye. Alors, balanga chege wa polele faut kanga nzoto na ko la nzoto ngondenge nini bango bazo simba ka nzoto kasi bazo simba motema nazolo bana omye chege kanga nzoto Jean-Paul Maka na congolaise okonza iPhone 11 aloba na ngami alors boki la touche congolaise na pesi périté fois ma touche congolaise mbote aloba na ngami na fona kanga nzoto mais non ndi ngana minde bakanga nzoto te ngala yebi ngaba na bana muziki omani Koffi ndazana bino bobina ke o Koffi azabo Koffi azandoki Koffi azarabo Koffi so pe ngana zana biloko ngo linga mona nga nanga nango te nazala nango te na yebi ne bakanga nzoto te nga kisi nanga ezaka seigneur na makila yesu ezinga ngai ma nzambe ezali ko na ngai esili siko oyo lisusu nanyanga ya o pesa kamba na comprendre temba souté na lala ga boye quand des olamuki ka boye le vimbi côté neti crampe na meki boy esimbite na meki boy mais ezo simbate wendeni na sali na bite c'est za crampe le kana na line na ngape mke mwana ngona meka na tema bo na koyi na tema na kona bi nzambe yani
abe mwana na Schengen yaka non simbanga non mwana mama nini on na comprendre te ko isanga ni kilo na meka na yo kango souté o ja un mois na mela kisio un mois boy bandika boy ka boy dans les vides na mela kisio te ba na ke ba koma o te na ke ba koma o te donc na boy semaine to bando fona banda sko batonga donc nazo comprendre te bazo lukani na ngai yo tango moni ke lo basali yo ndengwana et lo salmi ndengwana c'est venu comme ça faut que nango disu na ba prière yo te prière que lera na mbato su non di nazo ba note Nicole wana camarade na Nicole Sainga ngala na sambela kana makasi moi sa mabondeli ngana za mondimi ya liloba basako ba mose na biso balekaka na ndako chaque dimanche pona okutana na bandini bango kutu babenganga na téléphone bamona makambo na butu bango nde babenganga na bi oui etanga eza boye bayaka na ndako siko objectif ya bato eza nini bamona yo kufi to en fait non yeba te so objectif eza non yeba te so baolinga batanga liwa babia na yakufa suna mboko oyo bokoto vient na lora soko kokota na makambo na comprendre te batanga liwa babia bazianga na lufu to ndeni obi ke na bokosi bo aloku na okufa te ngala mona nde bana nga bakola na okufa te na mona nde bana nga baobala amigo belo kota likambo te baloku liseke na shika mbala mulai babio fokota likambo makasi pango ni nangai na sali bino ni mazina bokota na mabonde likuna bino pe bosambelaka kota na mabonde pona mwana mie chege nono badiema babi yo ko baka chege sambela nazo sambela na sambela ndeni bino bongina koma ser l'église na sambela déjà na sambela ka mimi ke bakama na bakangisi mbongo ba totina na 400 euros mimi kiatindi l'église on me sou kukatin te so na bo makamanga senga ka masanga te masanga pe mo batika ngoti masanga pe mo batika ngo c'est pas obligé ka fumia masanga non botan na olo bana yoke na banda batunga semaine to banda non mais na masanga o pe misango non ezo repos ya moi 2 semaines faut anite makambo vina maboko banga kota makambo ba bi bokoto ba le couté to ka ki on dirait tango au lekaki na ba émission to monaki to yoka ko ndire bande ko no ba danseuse bazaka na ba Londres tout ça bakangisele yo ba mbongo fallait normalement batinde et au moins connaître na minicho au moins kuna minicho ndé na bona pe na code visa non ba diamant chenga $500 yana nga vraiment merci kotoza nzamba mona ba to balinga ba changa no rando yi ba loku bozo lo côté bo amité mama be ok zo lobby ndena abo na dia na $500 na ya na nganta chindenga siko muntu pe otine ya susu ya na nga fifi busa mona mungala fifi busa miss yolo auto ça barbecue na Paris ya danger na terrain to pe ça makamuti babi wana leki na biso mwana suka bokosi po mimi diki akotango Patrick Tabo akotango eliki tenga akotango FIFA kotango siko c'est comme si quartier la tango lelo nono ba diamant au salabo et tout ça bande au musu ba contredire marmo belé dis-nous un peu pourquoi les qui na yo cuisse de poulet à côté la carayo ya bitumba balance ya makambo babio nde makambo petit na ngai fia lipende munene non na mona na ngaba danser za bote to moine te dimne na ngola ba te dimne te e ba ki sa linga ko na sala régime ako mnene makasi balance ya kita muke na ko ndeni po ya ramta makasi on a penda soda makasi mona na linga ba jena yana etine tinga na linga ba jena puisa ta mukolo monte banda Congo ngape na mieti danseuse ya mukolo nde bino boloba ngape na ya mukolo mais cuisse de poulet leki nanga danseuse a solo ya na mona na mbongo te ya mwana na mona ngati ngape na fanatique na numéro 0 1 teme 0 naza fanatique ya cuisse de poulet makasi leki nanga bundela nga bitumba non nga na yebie depuis Congo na mona pe depuis Congo quand nde tokenda pas vu bengo no ba danseuse na ba danseuse ba ya na taba chango ba bini na mina sepe na oyo yom topona na sepe na kwa mwindo na lingai chililo kolinga ete ya ba idée te kolinga ya na leki ya bolingwa ya na leki wana leki nanga neti lobi na saki émission pembeni na ye na kota kini wana zala ete po epasa na nganda manganda pinza ba bokote belé pa leki na cuisse de poulet pesi makambo d'accord alors sikoyo na quartier latin avant
tobeta lisolo quartier latin ortika o lisusu au tal élément oyo il y a danseuse Nabino Moropeka ya quartier latin azo répondre BBC il paraît bazana ba guerre na bango na ba songa tout ça na ba Jani et lelo a exposé nzoto na ye de Christ nemi balancer nous élément oyo tant aux éléments aux les cailloux puis aux répondre à biso jusqu'à ce point quand tu as vu de vidéos comme ça il y a Mutakala Azol Alexandre Naye tout ça qu'est-ce que toi tu t'es dit dans moto na yo? C'est triste ça passe na oka qui passe na casse bon na nani na zale ki nanga te ki nanga makasi mais na oki passe fallait pas comme atina ba niveau na quel que soit ba bebani na baninga na ye fallait pas comme na ba niveau na oh nzoto moi c'est ça sacré et ça pour la Jésus-Christ d'autres moi c'est pour mon tout moi ça pour na ba bien souvent mon na moté tu es Jésus-Christ mais oui hein mais c'est gassambe là quand même ata to ebi bon nzambe makasi te mais mke to yoka c'est bon quoi voilà donc ça là qui n'a pas si so na dakita na numéro nina na linga na benga ina ebisa yi na so ana take grande sœur ba rando na bango na yebi yango format na yebi makambo te na yebi ba pomba na ngote na tuni pe janina bozo la nini ka eloko te muta expliquer nga mo mke quiz mais makambo expliquer nga ite bele na comprendre ki yango te na comprendre ki yango te donc ça makam na bango moi likolo kwa ba ni non na ko expliquer on te ça ka ba moi ba rando moka ya mike mais mon biso tema to basi batongara mboka te ba pelisa ka moto yango be moto ne peli bongo nga vraiment tant que ya na bango na ko pona gangela ki pe janina gangela ki pe comme nina nana numéro na été moi na sula na ezala été mais bon bango nyoso baza ba leki nanga vraiment botika ba polémique wana ba polémique c'est pas bien eza bien te bana basi baza ba maman faut boza na mutema bo maman hein boza na mutema maman ata muninga fingi okoko bengete ayaya poni ni oleka ki oloba eta boto oloba bien te CPC ngate bosenga bolimbisa entre bino kaka ya ba image wana netinga vraiment naza d'accord na bango te na sepelité mais tu as peni na ngonde razaki lesbienne tout ça ba blog wana est-ce que ya ngone mtuzo permettre ça la ba blog ndengo wana non on a yebi quand même quand non wana na yebi vinete na yebi vi wana na yebi te ya vi na wana na yebi te ba koko kota kama mtu bongo te po so na bina loba na lobi oui c'est que ça mamba lokuta po na mona été moyoka quand même te na yoka peti na yebi peti na mona epé na makamba ngote na ngai penda première ou deux fois c'est na botaka lia na bocha lia na eko mona nina na leki nanga patience kisudi wazaka bayaka na ndaku nanga bayaka kotala nga wana pe nina zala ba ndofo na kapa kofi kuna donc il y a ba qui lesbienne wana en tout cas non là je sais pas mais nga conseil na opia bango tant que yaya na lingi bango na makamwana te nina waleki nanga oyebinga bien pe na yebi bien yo aleki nanga penda ya motema mamona bosa botika ngo mais pourquoi ils ont un quartier latin toyoka te ba danseuse à JB nous ba soit ba danseuse à Weranson ya kala pourquoi ka quartier latin bon bango na te ke to bango soit ka bango na bango la batali banda ba kombo profiter ba kota ba danseuse mo msuma ba yebi na ba yeba na bango te ba kombo nga ba kota makamwana derrière tout ça ba guerre na bino wana non bon confiance wa ka tana pas ba na kola na mambagere wana papa confiance pas à mutu te azape on mari azape na mwasi na ina bana zaka na vie na ye ana tango éduquer bana nta bano zaka tant ola na mama ba danseuse non ndeni confiance na pe bozo ke pe bongo te ko moi madi moi matanga mafuta na matanga mafuta boyi na linga ba jeune na été quelque chose de penge ba bazo kipenga non ya salanga déjà asanga dia na mamienche moi te na pas ba boko bank na ko za pe moi muke na ngana kinda ku eza relation ya Koffi Olomide soto yeko tala na yeko kende et pas Jean-Paul Maka na juste sans kwanza eza pona Koffi Olomide pour asala ba miechege soki ko faire sala ebongo te melonga ngana yebana te Tupac Tupac la Toura. Merci beaucoup tout kende lentement et sûrement vers la fin avant Nati Kelayo avant na tuno question bon sénateur Adrich a pas occupé nga te ba mais attaque gazo za na a occupé wana eza financier pour ce que dit que après ça kaka na lingi ota la caméra il y a des cris nini papa na Brandon ota la inga nga obwa mingi Brandon pour wana mwana biso la lingi ota la caméra
bato basalisaka bato baza ebele banina la perle mama na Kadija ba Kadi Mabokete bazali Fondation Mireille Lisalisi na kota Fondation Mireille Lisalisi Maman Mireille la japonaise. Maman Mireille la japonaise babi pesa makambo so makambo chege omonika bakango ndeza longa na sepele ngala longola linette vraiment c'est-à-dire aux ce qu'on a été na onde to ebela gi miette po to ebela na ba teinture ba blo wala nyoso na koka basuki te mutu passe na mesa na maladi pe na bela maladi pe na bela na bandoki wana ba yaka compliqué nga susu donc tout docteur na so moninga tabu asidiki oh yes po to fine mataka ngati na mutu donc alinga kata omona nga boyete oh là là désolé vraiment ma Mireille Fondation Mireille Lisalisi babi penza miachege yo na kufi na ngate nazaka envie pesa ngata makambuti sunganga penga pesa nga esala nga bien makasi ndenge na obeta liso na oteso sunga te avant na beta liso fo sunga menga na sengi déjà sunganga miachege yo ikomisuma lokolo pesa mo ba complication ezo senga pe ba mbongo ba traitement tout là. Donc, numéro nangeza 941 57 55 76. 941 57 55 76. Donc, so bengi ono zwaka ngamoko. Voilà, pour voyez que pour qui s'appelle la préfixe 00244. OK. 00244 941 57 55 76. Mais ce peut baser te barozo apengai. Mais oui, hein. Quoi ni te yom to pesa makam. OK. Alors pesa yebisape pesape Jos Asumani zape na Paris. Pesa il y a Jos Asumani talaka miechege yo dans ses amis préférés obinotu bolinga obinotu boyebi le loto zalaka ka to zapi. Ce qui peut le loto zati zaka pasipo artiste akufarate. Donc miechege makam. Pesa makambo zo makam. Talaka bino batwa côté kuna. Si on a été appelé Mpantina, quoi, espèce appelé maman Zinate, non, ben Mituri. Maman ma papa, sa mère doublée. Mère doublée, yo ko pesa. Yé ko donne à l'imba na code. Et à cacher que potango ndenge nini siko position et otika cicatrice te boy na boy, hein? Na zapi na ba camarade nanga o ba kangisi la kingambo ngonto na belaki na zo moi 4 on m'a mis ta Dina, Mimi Like, Patrick Tabou, Eliki Tenge, FIFA, wana ba camarade nanga matonge et donc bango pena baza côté na Belgique ba kangisi muke mais lobinde na zwi pe na zo ki code ya nanga no ba diama $500 bongo. Voilà, mesdames et messieurs, toujours solo là na miette bomoni azana une mère ya bien ala détendu parce que moi climatiseur tout un temps vraiment na oyebi ça peut bandeko au bazar partout zotambola na au mwanzala kota na restaurant VIP business class ko kimate prix en ngo moins cher gazos c'est en normal whisky normal nde bateka partout donc boya bo savourer mais miette a vraiment de sérieux problèmes na santé naïe. Il faut soutenir ça l'a bien, il faut soutenir vraiment mon vieux Ben Willy, les Gabonais le plus dangereux, les Gabonais le plus suspect, l'homme qui a le cœur d'aider les gens. Voyez un peu le cas de notre artiste danseuse, elle a été à côté de Koffi Olomide et aujourd'hui elle a vraiment des problèmes sérieux sur sa santé, donc elle a vraiment besoin de soutien. Notre vieux Ben Willy, le Gabonais le plus suspect. Alors, bien tchègue. Ba camarade aux arana bango ba danseuse wana bande on a bino ya quartier la terre ba 500 ba ba otinde là. Tom soupe eza nango ka ko bois que la mingi te tom soupe nzoto ne lembi nango Afrique par rapport à ba problème. Est-ce que ba 5 selo ba soutiona te ba zweli oka visa mbala moko ke o rejoindre bango na poto o longwana pe Afrique ngora mbala moko. Yeah, juste c'est ça, ezapena bon. Ezapena bon do lobi pende to sola na mazina. Bango pe basanganaki faye bakutana po bamsu bazana bamsu bana ba Londres ba Claudine bazana ba Londres bamsu bazana partout non na pe na Belgique faye basangana bakutana ba solola kandenge lobi wana. D'accord. Bon, ezo préciser ande na ngai faye ki ngala makamba billet passeport na wana zwango. So na zui bango ba yebisenga ke neti mazina. Mais billet déjà zwa. Déjà passeport pe na kotia. Na komo ze yaka pona ba makambo yo pona zwa. Donc maneti mazina ba epinda so ki mieto zu passeport wana ngala ochaba ngo show awa. To sangisa ne fiske visa olonga non ta wana nanu
olonga non okota non taba mpanza ba Turquie wana ozana wana comme ça biso to komi wana to yeba ndenge to bunda poya ngamo pe na combattante na bunda non makasi et que nango ka bien par la grâce de Dieu nyo sur simba wana c'est ça ba projet quand ndenge lobi wana eza question na yo mais ça ba projet na biso d'accord ezala ki déjà bon OK d'accord mais chege moi ko sale kamoka ya moi vite fait na quartier la tête on ya okuta banane nakuta Mazina nakuta Rita Dembo nakuta José nakuta Nono ba Diamant nakuta Fifi Balongwa déjà Rosette Balongwa déjà bato nakuta bango wana okuta bango ambiance na bango ezaka ndeni na quartier la bien makasi na azali na mwana ndakuti na bana non nakota maki quelque part na 1 2 3 mais na yaka répétition na Zénith na yaka ngo l'exalaire donc na yeba na bango déjà avant na comme danseuse OK et donc tant qu'on a kota bienvenue même bienvenue ezatende ozara baba orchestre monsieur ezala 12 4 15 na kudu bobondo sana ngana bongo te pono ngamo mama na yanki mama na me ozara maîtresse à l'époque wana boyo zongo pété même atawa ya na mais ozara na esprit mama na esprit kutu koleka bango mama na esprit koleka bango yo mona mto avandi boy aza responsable de dire bato belé maman esprit ndo moyenga na vandi maman esprit na ndenga muketi c'est autant oye tona ya na pesa ka makambo mamo ebandi le nomba mona voyage akeba ilundu na mboka savim album nini emisa mia check V12 on se retrouve au beta V12 ata nakomi avion wapi nakokende yo nde aéroport malembe ya biso se malembe futa jalo oh amo nini osalinga lelo sérieux c'est un vieux quadre vraiment légende mais en parlant de quartier latin voilà le ngera naye bara moi malema le vieux quadre kala mingi te 2021 alo beta lisusu You Arena, c'est-à-dire You Arena, Bercia, Gaillard, Banine et tout ça. Moi, 40 000 places, mais jusque-là, vieux quoi d'habit, Somba, billetté jusque-là, dans ces pays, on a confié au bidé. Vous Somba, jusque-là, 19 000 places. Message européen, c'est un africain tout au Balingara Quadra pour nous soutenir papa Nayo dans un concert au hasard. C'est-à-dire, un concert, il y a vie na quoi. Bon, Balobi. Ata mutaza aimé te azara pe aimé donc bato tout balinga kofi lo midi ba africain tout bo pese pe makambo ti bo pese makambo poni ba mindele ba pesa baninga na ba mindele makambo o mona concert mindele sotel mo amsu 1 million ba moto mindele ka noir aza moko bo pese pe makambo bo pese chance wana et ça la bien makasi nga kutu so pe makambo ngo ezalaki déjà mbena ngana za pe jour ngo ngana sali ka surprise na podium. Mais au gros il y a bisa EPV na yo quadra achape au canaliste wana mema yo oui on va maman ce qu'on doit le bana nondi eza makambo ya yemuko est-ce que yoka idée tendeni ada idée te ponga la sana na terre bina na binaka non te nanu te aya ngana zeme mwana nga Schengen la di Schengen na bina na podium na zeme mwana nga munene mais osko mababa ko namba ko sala grâce na mwana molimo na mwana porte konde eoleka makambo tokozana na mwana nga otambola bien eoleka pesa vieux message to clôturer message wana na nga likambo bala tete ngala ngolo baneve ve quadra papa na ngai tala ba parcours na nga tala ndenge na l'équipe mbe na te yebe tansu mutu pa ko sunga pesa ka kofiti bo to fala ngala fali ya na mboko apia nga yobi kombe bato pe ton na beli bando bien chege benga pe fali yo uzaka ka émission l'équipe fali okumisa ke trop benga pe me fali ankana na nga pe ndeko na nga so pe bina benge na obenga e nga siko ba makamona linga osala ngo bongo te nga de suna ondi suna sinyo mba moko so comme des infos sango suti po e comme so na bengi na sengi onondi na tana besoin $100 chege no benga ngalobi na bengi lobi okomosa nchuba no kenanga bona chiki na sango suti wa fali salon de moi te fali sanga fali na mboko apesa nga makambo ngamna koma afali pupa apesa nga makambo siko nana ngwa sala obongo basala nga bongo te na lobi bwenga na linganga ndesiko ko sema bakona kota na baje wana wana kota na baje na bangwa msu téléphone boye ya boye mbako utiliser mutu mobe ngati na linga biloko wana te ngana linga fara
Pour nga musicien na mamonde kindela na lingaka fafa viendeni ngana na bezo makambo oyo zoloba oyo eza volonté conscience à vie freestyle que mwana wana azalaka mwana classe ngai mutu na salaki leopa koma ki danseuse wana parce que ngana bandako nazaki na maki ngana yaka quartier la terre répétition na kenda répétition elle paraît être na quartier la terre na komi ba moi danseuse na donc a baby cette classe nanga et alors conscience na pe freestyle mwana na pour le lako maboye danseuse wana ezanga na luka ipo komande wana et non na banda suko senga il faut conscience ne sala ba danseuse nyo surtout bazate mwana wana utaza ki pe na gaz makazi mwana ofuna idée ba sala ndingo wana ezatenga fona senga conscience il faut pour confider dans la kishasa bongo akobenga ka mutu mo awa ya pesinga makambo oso na pesa ta $2000 ba pesanga ye hala ba relation awa oyo ngana yebi oyo pa yebi soka bengi banka na téléphone est-ce que camarade na mimi likaza na Belgique tant na beli oyo abengela nga Laurent Sokoko ngana bi Sokoko na ndenge nanga mais ya asala nga liaison na kutana na ye papia nga mbongo ezali volontaire apesi yope mais oui ezali volontairement et alors nga pe na koko senga kofite eza conscience na volonté ne sala papa oyemba mema ba koko mbanga na pota tika bango ezaki basenga ete atikaki bango volontairement pona ni pa linga mietcheka en Afrique ya nyina kufaliwa babia po bakezwa la lufu o wana bokosi bo aloku na kufa te on kufa te to kuta na bango kuna d'accord mais oui hein oh lycée ke ngana kufa ka mbamle mtemba bato dodo na kufa ka bo ba charge j'ai 5 enfants 5 lycée molende bana basi so na kufi via bana nga na hotel nga ba c'est difficile hein ba diana maman na bango pe ba zana maman ba maman bango c'est moi na mutato mais c'est bien na butu suka suka luka maman na yi on dit ngape na bokola ki ya batu na kanisa ba luka maman na bango te mais ba commence ba quelque ba kimi ba kepa maman bango so chauffeur mère na moni bana école te mo na bango te ndeni ba yebe ba hotel pa maman bango oboma bango maman na bango te c'est moi la mère à bana wana maman bana wana c'est mes enfants moi na kanda makasi na zakata ndoki mais na bomata 100 000 personnes donc ce ba pèse sur poison tela yo hotela yo anité yo tubinga mbenga be funa tubo na mbeli na banga yo c'est na bango makasi na ngo pesa ku batu gaz te a oza mama mia cheke zo bela na boyi na bakanda petit na ngaka même mulumba cashman apexa nga makambo space apexa nga makambo bakota na distraction bon ndeni nada nga kokota distraction bon na micro koyi d'accord mesdames et messieurs nous sommes à la fin de cette émission vous comprenez que c'était Miette Chege moi toi yazaki azalaka boye na plateau azobina na ye mais arobina ndeni na lokola Sylvia Lenzo na Alain Miezi arobina ndeni pesa no Alain Miezi mbote pesa no Alain Miezi yawe yango Miette Chege yo Miette Chege makambo pesa makambo zo makambo Alain Miezi pas dans la fondation de Salesi donc vendredi voilà talakara tokota marambango bande kubo soutenir ndeko na biso et resala bien alors quant à moi je vous dis bye je vous promets le bon boulot na niveau TV yo pour mtema be ndeni na kopesa vie na Clovis les millionnaires mbote te wana nzima bakatanga musunye bakat po nga fe basanga Sergio c'est bakata musunya po bacha awa siko vie na nga wana Clovis les millionnaires basa rappelle mon Jean-Paul Makam konza iPhone 11 aloba la nga cheke ngai na ya no na bassin malgré na mo mbali na bassin mais faut pas katanga bacha awa mais siko yo za pemenga na mwindu et ko sa différence te vie na bomba te azape na bassin oh ana bassin penza tant makambo ebimi ya na ngati nela ngambo na Congo $200 na mbomo 35 000 na kena comme na São Paulo ba yiba pasta tant na zongi ndako na kolela l'équipe parce que na côté na face na moni abina nga shege lokwa makambo na mbona ofuta pa na futa pa bato bazanani na Marie apia na comment on appelle ba mulatu wana na Sergio wana vient na bishege bakata yo te bakata kanga ponga na bassin yo wana bassin makasi te. D'accord, mesdames et messieurs, c'était Miette Chege. Ah non, quoi, on a l'émission, on a alors, on a fait Sibino Banbote, Banderonio, surtout. Merci encore une fois dans restaurant VIP, restaurant bar VIP business class. Et pas le boss Dikando Maboro Bank. Donc voilà.
toza touza mabe opesi Bijou Selemani mbote te Bijou Selemani grande sœur nanga Bijou Selemani napesi bambote koto zali Gérard Nono Junior Automatique Gérard Nono pe na bosanaki ye bambote belé babi na kati ya restaurant ya vie na biso maboko banko makambo d'accord. Ok, Tupac, Bambote Nayo. Eh, nga pe Tupac mwazana. Fire boutique, Bambote, Fire Abdul, na rolata. To sisi na biso mia check. Ya, na pesa ta mkonji na Bambote. Amigo Belo babi onde makambo, mutazo pesa shege makambo. Mutazo cha shege za ne kimia. Ya na nga Karo Babia babi ozobala libala malamu Carolina Babia motema Babia motema babi ekopesa makambo to kopesa bango makambo ane loko te ba loku. Biso nde makambo. D'accord. Yeah. Ciao.